Bitumba bingali uto butu ya mokolo mwa eyenga kati na ba FARDC na ba M23 baye mampinga ma ekolo Congo democratique balobi basungami na maye ma Rwanda. Ba M23 babotoli Runyoni na Tshunza pe bavandi bakimi na Uganda, Bunagana pe bisika misusu. Ba FARDC basakoli ete bakangi basoda babale ya Rwanda na bitumba na batomboki ya ba M23. Ba FARDC bamituni na liyebisi ntina ya misala ya bosangisami na mampinga ma Rwanda ntango bosolo bozali te kati na bango. Ba mercenaires russes ya lingomba ya Wagner bakoti na est ya Ukraine, elobi ministère ya Defense ya Grande-Bretagne. Babundi baye bazali koleka motango 1000 mpe bakoki kosala bitumba. Etats-Unis ezali kotinda mpepo 6 ebungisaka radar ya mampinga ma Amerika na Allemagne. Pentagone elobi ezali te mpo na kobundisa Russie na Ukraine, kasi mpo na koyikisa makasi bobatelami ya OTAN.